Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakachaba, analyse objective. Nous avions écouté la chanson Bonheur de Cindy Lecœur, que moi j'appelle toujours Maman Si, Cindy Lecœur Olomide Agbepa, la belle sœur de Maman Rifana Londres, la belle sœur de tous les frères de Koffi Olomide. La chanson ici Bonheur nous a beaucoup éduqué, nous a beaucoup parlé. Une chanson bien cadrée, bien orientée, bien chantée, avec les textes impeccables. Awa tozui sika, maman. Donc, maman Biliabelle, façon à yemba nzembo à copinage. Nzembo à copinage, façon à yembe la yango. Cindy Lekereko. Zongi sabis, kozongi sabis on a batan wana. A meme bis on a dimension. Ya, non, donc, lelo soto bandi ko lobe la musique ya Congo. Cindy Lecœur, azo chapeauté côté qui féminin. Yé na rebochulo. So les deux personnes oyo, ba maman oyo, ba si oyo, ba kangi pena musique na ndenge, yaba femme, na rumba na biso congolaise. Alors, na ngina kota na ba détail, ya nini, ya nzembu na biso bonheur oyo, Cindy Lecœur amemeli biso, ba oyo boko sepela na émission oyo, bobo sana kote. Tiaba j'aime. N'oubliez pas de vous abonner si vous aimez l'émission. Et si vous avez des suggestions, encore une fois, mettez les suggestions. Je fais coucou à toutes les Camerounaises, toutes les Ivoiriennes et tout. Donc, toutes les tantines là qui me suivent avec beaucoup de douceur. Je vous aime trop. Suivez-moi jusqu'à la fin pour comprendre la valeur artistique de notre sœur. Cindy Lecœur Olomide Agbepa, la femme selon le cœur de Koffi Olomide. Donc, dans la chanson ici, Cindy Lecœur nous a vraiment parlé de Koffi Olomide. Il y a beaucoup de gens qui ne connaissent pas Koffi Olomide. On les voit seulement comme ça, comme elle a chanté. Mais Koffi Olomide, c'est une personne autre que celle qu'on connaît. Une personne avec beaucoup de facettes. Abengiye magicien. Azaneti magicien. Le bonheur de Cindy s'écrit avec K. Le bonheur de Cindy Lecœur s'écrit avec la lettre K. On l'a jamais vu. Mais, métaphore, la façon dont elle a chanté. La poésie, c'est toute une poésie. Oya yebi nzembu, Koffi n'a jamais écrit de n'importe quoi. Ça, c'est une poésie. Mais, la façon oyo, Cindy Lecœur a yembeli nzembu oyo, a yeko définir biso qui est Koffi Olomide, a détailler biso le vrai Koffi Olomide, l'homme des femmes, l'homme qui est aimé par les femmes. Place mon ko a yembi, mouto oyo, donc, matiti nyo soaboli, donc, toutes les femmes, aligi ko signifie que, Basignon sou balinga kae, mais il a préféré ko zalana ye. Cindy Lecœur. Nzembo sona bandi ko lobela ngo mingi, na ko yako tout ba bordir pamba pamba. Mais loko na ko yebisana no batu. Oyo azana motema penza yako soutenir Cindy Lecœur. Mutu nyoso oyo ambimisa monoko na epo na ko soutenir Cindy Lecœur. Mutu nyoso za ko reconnaître valeur artistique ya Cindy Lecœur. Bokende ko télécharger na nzembo. Bokende ko pesa poids. Nzembo déjà na 4 jours, ils en a plus de 700 000 vies. C'est que nzembo ekoti déjà na mitema ya bato. Nzembo ezoyo kama, bato bazako yo ka nzembo. Sika bino ba oyo, bozala ba kofifile, ba kofiette, na bato ya Cindy oyo ba ye ko bakisama na monde ya musique pona ko soutenir Cindy Lecœur. Bino ba mama nyoso ya Londres. So ki bo télécharger nzembo yote boza bandoki bino ba mama ya France o bo soutena ka Cindy o bo linga ka bonne musique so ki bo télécharger nzembo yote so ki bo streamer yango te boza bandoki biso ba Congolais na ba bino ba ya Belgique Allemagne bino tout ba mama ya ya ba mama ya musique ba mama ya grande marque ba mama o Koffi Olomide ayemba les femmes de grande marque. Bino ba autorité suprême à l'élo.
bozoaje ya kolakisa na monde ke bozana mutu moko boye aza ko valoriser rumba pembeni ya kofiolomide kombo na ye Cindy Lecœur autrement dit mamasi motema ya kofiolomide nga na benga ke toujours la femme selon le cœur de Koffi Olomide, notre légende. Ba mama oyu, ba tebele basa ko iluba ke, ayembi bêtise, ayembi nini. Bino boyebi signification bêtise. Bino boyebi signification bêtise. Parce que, bozana mite mamabe, bozana esprit ya koyoka prof, koyoka musique te. Biro boza ba mama oyo bo meseni ko kenika na YouTube. Woyoki musique na YouTube c'est fini. Mais ezana ba mama oyo era za na telephone na ye. Azana kati ya train, azokene musala ba femme battante. Ezana ba mama bazana niveau ya Londres, azokene kozwa bisi na ye wana ba bisi étage ya rouge wana. Azokene na kati. Olia ko loba bilobela azozwa ta na ye. Ayoka musique ya ko ya Cindy Lecœur. Azako pesa ye. Ba chance azako pe azako promouvoir pe musique na biso ba maman anande nazako lobela bonne chance na bino bonheur et localisé bino bino batu tout oyo bozana posa ya ko faire évoluer basi oyo bazako mi pesa pona ko matisa musique na biso bozala béni partout ba maman oyo bazana bilobela pona ko loba makambu oyo zanga tina na kombo ya Cindy Lecœur ba mal chance et localisé bino esika boza Boza basi moko odoke boko kanabino mabala te. Bota la mwasi loko la Cindy Lecœur. Akomi exemplaire. Akomi femme exemple à suivre. Mwasi oya lobaka muke. Mekoyoka ebele. Eza education oyo Cindy Lecœur amemeli biso na musique. Amemeli biso na monde. Tomoni pembeni ya Koffi Olomide. Mwasi oyo azana tandasi ya koyoka. Ayebi Valeria Mobali. Mwasi oyo Cindy Lecœur boza komona. Amemeli biso éducation oyo soki bolandela ngo na pembeni malembe malembe boko comprendre idéologie na ye a chaque chose nzambe apesa ka bato loko ka pamba pamba te soki lelo nzambe ko pesa biso Cindy Lecœur na musique pembeni ya Koffi ivo po atalisa biso mwasi oyo azana motema ya bien olinga olinga te alinga linga te akomiteka Ezate lokola ba mamo baza ko finga baza ko loba loba batika la jamais ko linga bango exemple na pesi na ngaka exemple na tuti bordire te ezana ngo kaka exemple arete kajinga tozano arete kajinga akenda kenda kenda asala sala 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 vi meti lelo mu pepe na malili ya pole nord ezako tuta ina ba Norvège na so ina ba Suisse kuna akoma un peu troublé yango bomonaka de temps en temps azoya kaka komanke na ye mwasi ya bato on dirait ye mutu azana droit ye mutu aponela ka bato na communauté basi yemo kokutu mwasi ameka na réseaux sociaux ameka ndenge nyoso kozala mwasi normal mais comme comportement ya mutu elanda ke na mukongo akoma kaka bwazala kaneka kaboye Azala kaneka kaboye, epua, epasuka. Mebota la mwasi toyebi Cindy Lecœur, depuis ya kota quartier latin, directeur artistique, mwana mwasi wana. Cindy Lecœur, ce n'est pas n'importe qui, c'est directeur artistique ya quartier latin. Ayebi musique, atanga musique, donc ye depuis kul matope, azamutu ya musique. Koffi aesika kopesa ye makambo, a valoriser ye, talana ye. Abimisi talana na public lelo to komi koyoka nzembo lokola femme je te jure nzembo mususu a pour ne citer que cela lelo ayele biso bonheur afrika bonheur na ye a définir ango autrement a définir nanu la personne o ye za kobenga bonheur personnalité wana soit personne wana eza nani géant munene nani légende ya munene Koffi Olomide Donc bonheur na ye a définir yango soki boyoki spaso ba définir pré personnalité yes ya nani ya Koffi Olomide na nzembo wana ndenga aleki magie donc aleki ko perfile na magie donc mobali mutu nyoso alingaka mais aza ko préférer za la naye pona Cindy Lecœur boki ko zwa makambu nyoso tant que aza na Koffi Olomide pour elle ça suffit donc elle a déjà touché un élément plus important dans sa vie. Bino batubo koloba.
boko sala ba émission nzembu oyo ete ya bino nzembu oyo elobela bino a part nzembu soki bol se beza parce que za na mutu oyo azaka na ndenge na ye eza na boba kosepela na nzembu te mais si vous ne croyez pas même na nzembu na ye bota la comportement na ye bota la façon de faire na ye bo comprendre que mama oyo aza danger côté bino bandiko nano na lobate côté beauté ya Cindy Lekerite mais boti katena ya kubanda ko détailler mwana mwasi wana mwasi ya légende beauté mwana mwasi aza nango bino boyebite bumona kate mutaza na misu bota la kaka awali kolo ndenge mwasi azalaka mwasi elombe mwana mukongo mama sio Cindy Lekere très belle trop doux trop élégante trop charmante et puis aza mutu ya bachokote donc aza naturel so bomoni aza na mukolo kataka na Yesu kazaka na suki te toujours belle toujours attirante pona bino ba jalouse batu ya songi songi pona bino ba riet kajinga mwasi ya kitoko pona bino fwaza la métisse et bongo sika ba oyo baza ba métite toko benga toko loba nini pona biso boto za na miso yo arete kajingo za oza mwana mwasi tika biso mibali tolo banana za kitoko na za kitoko te parce que yo okomi pesa na yo kaka avec ndenge oza okotika la jamais un sur 10 nabi koza mwana mwasi oza pe kitoko me soki ba tie yo penda boy 1 sur 10 boy nabi te soko mana 6 na yebite na ndenge na biso kongolo kozwa na yo 6 me na ndenge ya mondial na yebite soko koma ta na 5 na ye na kebite mais mutu lokola Cindy tala e kaka Cindy atazanga na ndenge moko ya boy boy aza ko pomper beauté naturelle mwana mwasi wana ah Kofi aza mutu aza na misu soki babenga kae papa bonheur papa please papa wana aibi kotala ce n'est pas pour rien que basi balula kae basi bakoya ka pampamba et puis c'est un homme qui sait parler qui a de la parole soki Kofi lo midaza ka mutu ya parole te ndako zwa sindite hein? Soki Kofi lo midé les gens de nabiso aza la ka mutu ya parole te ndengako zwa sindite parce que Cindy aza na mayele elle a l'esprit de discerner ba makambo mais pona ye sika Cindy ndenga za wana pona ye beauté na ina nzo lobele lo côté capacité na ye sika ndelo e kamu sa ma capacité na ya koyoka ke koloba bilobela nengi ba arrête ka jinga bazala ka ba mama ali bango bilobela bilobela mais mama oyo depuis to yebi ye aza mwa si ya silence abipona ye ata soki alobite action na ye eloba action ya mwana mwasi komi koloba lelo action ba action ya Cindy Lekere komi koganga mwana mwasi alobaka te eza action mwana mwasi ayokaka mingi eza action mwana mwasi soki alobi eza koyemba aza koloba na loyembo eza action tola kisanzembu oyo Cindy Lekere ayemba eza erate depuis absala remix moko ya elixir toye koyo banzembo eza ebele ya beta ba 4 chansons banzembo e beta pendant zana no mutu ya sika et puis bato bazo kipe mingi te parce que baba makambo ezala ki ebele bata wana mais a rehausser a meki a salipe a tiepe a prente na ina quartier la te na musique congolaise pe ba ebi ke sindia zalaka lelo bimisi nzembo bonheur ayembi yango mobimba ye moko mobimba nzembo mobimba ye moko nani mutu akolobela to kote ar nani akoya kokoloba bilobela kote ar okomona ka mutu atikala kokota studio te atikala koyemba te ayebi miziki te enda koya kopesa batu bapwe de vie pendant ke mutu lokola kofiolo mide ye Cindy Lekere ye moko aza moyembi aza mutu ba studio depuis kala boyoka bareke o bayembi na nzembu wana nani mutu akoya kochela biloko ba nzembu lokola nzembu oyo bilobela ba ingénieur oya sti ba ingénieur de son bango bandimi musique me koya koyoka ba kongole ya nzala ona ba mona makambu te kongole poye yenda ebi musique pendant que musique kote kongole eza zero bakosa bango mingi ke musique musique na realité musique ezati
batu baby musique et ça ba ingénieur de son. So qui ingénieur de son za koloba sindi a yembi bien makasi. Mais comment na ba mama moko boy barata vie abota na mibali so ki 5, mibali 4, 3 bana 3 mibali, 3 ba 3 papa. Bangonde baza atika la pe au côté école était musique il peut attendre que comme a comme une caméra. Yeah. Eh maman, maman boye, anga pe no ti koyo kanzembo ango eh, ya malo mapa, yo yebi nzembo, o yebi muziki. Yo yebi muziki. Sindi le cœur, o sali fierté. Ya fierté na biso ba congolais, fierté ba kofifil, ba kofifil, ba kofiet, quartier la te mobimba, o chapoté o longoli soni. Ba musicien baza combien na Congo baza koyemba ya ba ya basi. Mais yo obimisi nzembo. Nzembo da 4 jours était na ba 700 000 vies. Et zana ba musicien ya ka ya ba musicien kaka ya kisika lilo bazoko ka kutu 500 000 vies na 1 mois bazoko kati. Mais yo na 4 jours obeti pi de 700 000 vies. Et puis ba mama oyo bazanga bazanga vie na poto ba mama ya Belgique ya Kalawana bazako vivre na mbongo ya gouvernement ya France pe gouvernement ya Angleterre pe gouvernement bakende misala te sika mutu lokola sindi azako evre na kati ya quartier la te azako bakisa pe implice na quartier la te musique na ye ezako beta bien mungongo kitoko son kitoko orchestration kitoko bareke ki donc bien mbayembi bien musique yango moko bien botala ba image bien bino bozo koloba makambo ya musique bino boye musique oyo se plan na mission en tout cas obosa kobosa na te ko chela nga ba j'aime parce que eko salisa ba video ki ne liboso na ba logarithme ya YouTube so se pepe na émission kobosa na pete ko tia ba commentaire soko za na suggestion mususu. Et puis soki na no s'abonner te attaque noko nga na za muyomba ya batoto yote noko ya bana tu petit frère ba ndeko misusu grand frère pe ba misusu na kozo la pe donc nyoso kwa na za mutu na bino na esprit ya bien soko zo tala nga na no s'abonner te oza mutima mabe soki o se pe na émission encore une fois tia ba j'aime tia ba commentaire. Abonne-toi. On se revoit très bientôt dans un autre épisode.